Ushuaïa. Papa Ochombe Mwana Mwebara. Ya Maman Antoinette. Marion Ochumba. Didier Phénomène. Marie Kari. Kovo Masola. Kadhafi Loindola. Les spéciales Jean-Dominique Okemba. Oui. Excusez-moi papa, là c'est ça ni on a au sala bon na o ya to sola ngana. Merci. Na ozela. C'est pas papa na zo yaka. Souci eli ni bisi papa. Azo yaka. C'est la casse kolomasi azonga. Abiki sanga na pasi oh mama. Na bengi sio parce na makamba webiso vraiment papa na ngai makambo nga na yo kaki po na nzoto na mwasi na yo enyongisa motima na ngai oki avant-hier nakuta na mwasi na yo mwasi na yo papa Allegra mwasi na Allegra te papa. Oui. Nakuta na ye. Na toke bona moninga nanga dokuti na nzela. Ngai na temisi ye parce que makamanga na yoki na nzoto no esalinga bien te. Esanga pasi tonke moninga mwasi. Na temisi ye na komo tune makambo ngo. Na lobi Allegra excusez-nga. Vraiment makambo zo sakana na biso ya mwasi ya mobali na sepe na ngote. Bikamango eza nini? Allegra tomboki. Atomboki. Dans le bureau tumboka kwa nini makambo yo sali eza normal te yo bebisi moninga na biso ya mobali kuna azova lokwa na kati na poubelle ozotinda kono simba kisi makambo ebele to yo ki vomo sanga pasi motima ngai nyongi ya lobe atinda ki ko simba kisi te awanga ni na ye katinda yo ko simba kisi te après suka akomondima siso ya tinda ki yo simba kisi fallait to belela to bi nini ezalaka te otina mobali ko simba kisi patience na vie eleki tout ngana sepela ki na comportement wana ti kolango to ki même na moninga na ngai tango ko loba makambo to ki biso mibale soko zo satemi papa soko zo satemi na ko benga moninga na ngai yaka d'abord kutu pe moninga na ngai yaka Sylvanie yaka nani ya Oso susi eli yanga inzoto nyosonye nasela kase kolomasi azonga abiki sanga na pasi oh mama. moninga na ngawe na olobela yo yeyo o mokolo wato ki biso mibale donc tala set to moni mwasi na yo to ki biso mibale yeyo makambo biso vraiment mwasi na aloba kana biso esa biso passe nga ba vipère to ba beta biso li solo mo ko simalobi wana yeyo o vraiment mwasi mo mwasa otinda yake no simba kisi o moni yeyo vraiment ba vipère bonjour hein papa Bonjour maman. Je n'ai pas vipère. Voilà, bah yo comme Koloana. Simalo bina iko ta sœur nanga. Abalo bon. Na kina ngala katelika mwana te mais kina ngala kota zo ka tu makambo to zo loba. Kitoko bozo ke luka nini. Hein? Moi c'est ngo boende nini, azande nini. Ku penza beta na sœur nanga ke lo tika ngana nzela, alobi nanga o ende mwasi yango. Alega na mona ki. Bozo ke ndolanda ina nya chindo na kisi. Onyoko mi boy kuto moninga ngalo bakina ngala akina mo nene boy konji boy ndenge nini. Bozo ko luka nini nzoto mwana mwasi wana. Kisi ube nini. Faut pondachi. Combien de journées on a le baki bon.
Si na témoin na peut-être ce qui moninga na alobi na alobi na yo parce que na ki témoin moi ça loaki ke bino na ye wa le sisité mo ko no landa ka ye sego ala posa linga yo papa OK ko so bakisi so kizo sili kisité na yo simba te kutu tango akina yo akini nzoto moke azumotene mosusu akomse à l'aise alobaki nini abinini azumotene ala motene mosusu aza à l'aise c'est quoi ça chindo ko no simba kisi so ko prendre malo na zoloba te talika yo ah papa ngat biso to yebani te hein na mo pai basi bana bango ebele kacha na awa na mboko na bamboko basi bana bango ebele ko no la ka mwasa china Atina ko simba kisi. Ese nga mobana nga ko china simba kisi bana ndenge nini kiso ngala lokani kutu mwasi na mona kila ba mesha ngola ido mbonga kisi do sika kana ba kisi neli basa azoka mbongo wana wapi wana soma ba meko basa deja na mbongo asoluka sumbongo wa bakisama yo bon ça disungi na parce wana mwasi te mpona nga bon ashona yo hein ibala batu bakota ati siko nga pena na famille na bino te waka mwe ndeko ya mobile ya moninga na nga no ana nazo conseiller ka yo doka yo les jours là j'étais à de toi je pensais de toi avec ton téléphone ne passait pas je t'avais appelé non bon tu vois le problème du réseau là vraiment c'est pas facile hein c'est pas facile il y a des moments là où parfois le réseau ne prend pas. Et parfois les gens m'appellent pour me dire que hier je t'ai appelé mais ton téléphone ne passait pas. C'est ça, ma cambo réseau là vraiment, papa, c'est pas facile. Merci de ranger trop. Mais comment à l'église là? Non, ça va par la grâce de Dieu, tout va bien. On a un séminaire bientôt qui va se dérouler le mardi pour finir au moins le vendredi. Ah, séminaire. Un séminaire sur quel sujet? Un séminaire sur un thème basé sur l'amour. Tu vois, on ne cesse de parler de l'amour parce que c'est le fondement, c'est la base. C'est l'amour qui est la base de la vie chrétienne. Donc, si tu es libre ce jour-ci, je pourrais t'inviter pour faire au moins, ne fût-ce qu'un jour, participer. Je vais chercher les temps. Mon frère, à propos de ton frère là, c'était comment? Ah, justement, j'aurais dû, viens là, j'aurais dû t'expliquer ça avant. Je l'ai croisé, Dieu a fait grâce. Au moins, Dieu a fait grâce, il a repris la santé, tout va bien, on a causé. Je lui ai conseillé et il a même accepté que je puisse l'amener à l'église. Donc ce dimanche-ci, je vais l'amener à l'église, voir pasteur, pour voir comment il peut faire. Hein. Tu vois, le frère là a beaucoup souffert, hein. Il a beaucoup souffert, c'est comme ça. Vraiment, ça c'est bien ça, il faut continuer. Parce que c'est notre frère, on ne peut pas la laisser comme ça, et puis c'est pas bon. Il faut continuer de le conseiller, de le ramener envers Dieu, ça fera du bien. Non, c'est ce qu'on va faire. C'est ce qu'on va faire. Je prie Dieu de lui donner la possibilité, afin que ce dimanche-ci, lui et moi, on va se croiser. Je vais l'amener chez le pasteur. D'ailleurs, j'ai déjà parlé de lui au pasteur et on va essayer d'intercéder pour lui. Le pasteur lui donnera les directives à suivre pour... moi, le frère a beaucoup souffert, mais Dieu va toujours faire. Et puis, pour son état là, je voulais te dire qu'il faut le ramener encore à l'hôpital, il va faire le contrôle, c'est ça? Oui. Moi, j'ai pensé à ça. C'est à partir de là, une fois voir le pasteur, on retournera à l'église pour s'occuper de ses soins et lui donner au moins un avenir meilleur. Le frère a besoin qu'on l'accompagne partout là où il est. Ça, mon frère. Bima la zoluka bima la zoluka yo bima eza alegra bima la zoluka bima Olo yanga boni bima na nyo bima o mama mabe bima o mama bima tala bima la zoluka bima
Yani lo pazanga sango. Yani lo pazanga sango. Oh pazanga sango ta batonga ya china osimba kisi. Nga china osimba kisi. Bate comme là les calabalabalo, yo ni masa ma bo china mbala simba kisi. Sola china ko simba kisi. Comment ko panje sango ta bato? Faut na malembe ngoya. Na ya malembe te bima. Allez gazela na ko. Opia kandela za. To so do zo matango ko pote. Bima. Allez ga. Bima na. Alobi hein. Olo berangani. Yo kana. Expliquer nga na expliquer. Na ko expliquer te yo vanta ba sa na bila quartier. Boya ko lo bale ke nga na simba kisi. Après ko na ba sa na ile kabo. Amo ale ka mo simba be, ale ka tinga ma nini kaka. Ngala panzo sa. O paninga sa ko ta ba sa na ya, ba mo na nga nzela, o mo simba be, acha ba simba kisi nini. Na mo ke simbite na boy na nga yo. O ko tika ngate. O ko tika vina nga, o ko tika vina nga tonkite. Ale ga malembe. Tika malembe tala lo bana na ya malembe na ko va na o te to le ko solo te. Aussi aussi là ici les boy. Na zona zo seta na lo bana tika komo na ko tem sa komo na lingite na boy na nga. Liba ni esi la kate. Na boy tika na sa vina nga toki na boy na le na boy. Na boy na ngai. Na le vina zo boy ya liba esi la, liba ni esi la kate. Oko tem sa komo na komo ale ga mo si ma be ale ga mo. Yo mo to bi sa mo si ma be. Ngana lo baki ya mais oui comme to tem sa ngo ngala mo si ma be, ngala bona bo c'est normal. Na le bila bala suko tom sa comme la kota bate suka lelo na ni suko yo comme la ale ka bonini e simbite la ona le bako bo sala pa na tiktok nini o mutane ngala comme na ko zonga sina mobile okayo ato panisa ko ka singa ko zonga na mobile okayo bon bo kota na son bien na bi tika comme na ko do zo tom sa tika comme na boy na tika comme na ngai luka vina yo sala vina ngabela ju vina nganda zo mene tika la vina nga ole kabo vipe otombo vipe on est nani dibe bimisika comment vipe boni weko na yo le bana ka na kebisio tika vina nga tonki na zolo bana ko tamsa comment na lingite na lo bana na ndongo manga wala chose kutu kasi minute ingo beba ngana toke ti la police ba moyeba makamanga na yo na boy na ko tamsa nga sangote na lingil suto na yo ko alega talega ni mosa boy okoti ka vina atonki te na lingi na ngai lusita na boy ona loba ko sanite sili boy ko tamsa ka sango alega tinga sema kiza alega nini na boy tika la sa vina nga toke be sa vina na ba kikuku na povote na kindoki no zalango na boy na lebe sili na iko loba loko tika vina nga toki ko contrôler ka su vina nga te tika vina nga toki na ya loba no kabu. Ya Ido mon patas, motema nanga volcan tonigne ponozika koleka kutu enfer méchanceté latine zoto ya bomotono edo yango milelo nango teleta na songeli sote yokangelonga motema nokoleka ta ambeli soki ezokata mosuni ekomaka sans pitié ndenge mpe okomi na yo sans pitié do atalali butu mobimbo boyi noko pardonnenga qu'il pleuve ou qu'il neige même pendant la guerre ngana edo lokola mowei na mabele méchanceté latine zoto ya bomotono edo yango milelo nango teliata na songeli sote yokangelonga motema nokoleka ta liwa soki ezoza molimo ekomaka nde sans pitié ndenge mpe okomi na yo sans pitié do sans pitié moto mobimbo boyi noko pardonnenga ya Ido Mopatasa mobali ya mama Thérèse Tete Mogani ya Richard Okisi honorable Gaëtan Kodia namoni pasi mingi na bolingo na yo mekasi wapi récompense nanga edo chaque travail mérite un salaire na ngai te ata lisumu eza na salaire nango edo oyanga salaire ya bolingo wapi duve moweni soki baangoiste soki bensomni te edo soki bahallucination te yokomisi présence no ekila na miso na ngai bwata komono ya mpambe komi miracle yo rendre vie na nga
perturbé alors qu'ezalaki nango sans problème. Souci komi kozekanga de loin, puisque najuraki que plus jamais déception koki kokota na love na ngai me lelo souffrance ezwinga mopata sabetinga handicap moto nalela bwakisinga yone am sœur na ngai nasina komi na coin avenue ya Ré du Cœur yako récupérer na bona vivre encore na présence na yo mopatas pour que je retrouve ma vie. Kai ya cher ya Vanessa wa Saoula, mère à Bajumo, Guy Mamadou, l'habilleur du luxe. Pour tous ces mots quand dans la main de belé, avec la télé les yeux ouverts, ma zone mon rien. Nous allons nyota nzoto bolinga ngoto bona yo. Na mikata o mille morceaux vraiment boyo linganga. Pona mona yo ta komona papa. Pona sebela ta moke. Pona zuata Colonel Edgar Mougani. Bagage nanga na frete na class business vikindunga. Signorita. Si à motema na luki na fute bangwata le triplé. Mamona nite edo mon patase. Coco bangala coco. Jimmy Vinjie Dudu Kamenge Yadengi Mayare Jimmy Kalombo Excellence Anthony Yenga. Et un problème parcelleté, ça fait la politique. Il s'est brouillé. Sala inine delili lelo nakata molili na zuluko na zomonote modolo molila mbana sante tale kamo pepe ngunga bingi bamasabo ya nokida majebeli ovedosa munanga yedo mopatase ovedosa munanga kutumi makwata flo makwata perete manga bengombo japonais fiston balabose semba di bosso Lorette Mbayani Nelina Bajumba Yani Hindi est solution Didas, Avelin, Bonheur, Karina et Marie-Josée Mougani. Ya Blaise Elenga ya Sami Mikobi Mulobwega Bechite ya Ursule Pechanga Chino Itema Samili Yaou Xavier Lungwa na Fiston Kabea Junior Alandou Pâtisserie Nouvelle Patrick Ilanga ya Monique Franski donc yo moso na ye awa donc yo oza petit moko boye namonaka yo aya moko ozala mo valida bien moni naza na baproblème mpo ozolekela masaa ozomonaka mpe azotambola petit nanga baproblème oyo dérangeaka makasi oyebaki momi nanga makambo oyo ekomela nga ya compliqué donc bref lobi na ye na palais namona abetinga babeti porte makasi tellement mpe nayaki na pongi na bimi nandi kosilika na hotel non makambo osali ya bien te makambo osali ya malamu te yoko moke kopanzanga sango mwana sango nangi kopanza hotel nakutani na momi ya camarade no mwasi ya camarade nao moboye na balabala donc batelemisinga na nzela baomofinga nga tututu te nga natindaki osimbaki onga na bande kotinda yo osimbaki sikwa kobala nga bon wana eza masolo ya kati ozoko explike okoza peti kanga vraimen koza likambo ya bomba peti momi wana ntanto bande kokufa na ye ekoma na point moko boye koexplike nga ote no ndenge eza wana nga na sukote so bapasi ote donc c'est comme ça osimbaka kisi ezosimba te parce que banzela nozosala ezosimba te donc foka osimba kisi ozwa mbongo wana biso ke na ngambo esali nga nzotoma mingi mais comment
okende akekobimisa baida ndenge wana est-ce que comprendre bon sikolo ka pena expliquer ipe masanga nde na expliquer boye ali masanga so ka expliquer mombi na ye ali ba mombi na ye pa moni ope mabe sikotanga moni aleka atelemisi na balabala nde so ka ngotu na ye so basali ba discussion na bango ndenge aleka pe mbala moko ale kofashe so comprendre yango wana napesi bango faute ya kosakana te fallait pas bango bazwa batelemisa ye na nzela bakotuni babiloko wana nga mpe nayebisaki yango nayebisaki yango masanga na ndenge mabe te na comprendre te ndenge bakomi kobendana tututu obika ye na ndako mpena asiliki mabe afashe ninga na ndenge mosa donc asiliki ninga na façon moko impossible eza ezalaka te eza malamu te eza bien te ezalaki likambo nayebisaki bango fale baganda yango bango mwasi na ye akuta lisusu na ye akomi susu koloba susu babiloko aloba suko bazolobanga na sali ave makambo wana vraiment yalaka te bomoi na mpe na raison so totali bien momoi wana mpe vraiment makambo asali yalaka te ndenge nakokoma ntina point aloba na makambo ya bongo vraiment ata mpasi ya moto ezalaka te ebongi asupporte na mpasi ti bokokoma na bisengo akoloba no te ke no okende simba kisi wana bon enyongisinga moyen temps esalinga vraiment bien te ntango nayoki awa ekomi ti kota momi ya masa no ezalaka te emasa no mpe fala bomba yango ndenge akotia likambo oyo olobi na ye aloba na momi na ye ezalaka te basi oyebi kaka nde basi bakotonga mboka ta akomisi ti chez momi akomisi su chez momi na wana so totali bien ve momi no alingi yo te parce que mwasi atina mobali na nzela wana ya koluka koboma mobali vaut mieux tofai na kati ya pasi eteleka na biso kaka bongo mais ke toke ntina niveau bandaki esimba kisi wana vraiment nga esepesi nga ata moke te momina wana mpo na nga soki yaki ngai naboya ye parce que mwasi moko oyo nakotia confiance te ekomi lokola azolinga nga mpo na mbongo mabongo eyalaka te parce que omoni ndenge eza wana namonaka yo oza petit moko oza bien oza mayele namoni likambo oyo namekana koexplike olia mosu okopesanga mpe conseil parce que na minute oyo naza awa ozomona kaka mpe aza kotambola donc omona kaka ke oyo naza awa oyo fabrikas alobi elingimi ya pamba donc nabe na moto te yango na ye obetelo mwa histoire oyo peti na ngai oyo ese passe chez nga kuna momi na nga wana aleka aye jour wana na ntongo na palais abandi kobeta porte na ndenge moko osakana te na ondire lokola etakuka porte mais ntango na fongoleli bafashenga na silike nga na ndenge osakana te oyo makambo yango okenda koloba nga tuni makambo ngende koloba o te yo komoke kazanga sango nga natindi yo oke kosimba kisi tutututu o te nameki kutu koloba alingi kookena nga te ti asiliki mota ndenge azwaki ya peti na ngai donc elekeli nga mabe parce que makambo wana nabetelaki nde masa na ngai lisolo nabeteli masa na ngai ki ayebisi bamomi ne kutu babengenga momi ne kutu abengenga na lisolo na yepesa te kaka kuna abandi koexplike nga bamakambo yango bona lobai mpena tolo te nafande kaka calme parce que namoni fale pa masa na ngai kebeta masolo wana nayaki su na shwate mais sikotala sikoyo eloko esalami sikoyo bake kotelemisa mpe momi na ngai mpe momi na ngai bakwa donc eyindelaki bango mibaa bango nyonso wana nayebi te donc mpuna nini bakende ti bakomi na point watelemisa momi na ngai na banda koexplike makambo wana donc esalinga mpasi na façon moko osangana peti na ngai est ce que makambo wana est ce que ezalaka est ce que eza bien vraiment est ce que eza bien so likambo ezali normalement bakogere yango mpona lobaki yango etange masala nga mentala bagere yango te suki otala mbe etumbi zamba donc nde naza awa donc nasilima ye na osa omona vi ndenge eza na so likambo balobi no likambo fo koyeba kogere yango alega nazo comprendre te ti akomi na niveau ke wi akomi daa na mobali ne mosusu akomi oloba na nga akomi daa na mobali ne mosusu nga mpona ti lelo nalinga kaka aleka ti lelo vraiment donc nazoyeba te nde nini soso nini nakokozwa soso nini nakokosala donc nde naza awa donc makambo likolo ya makambo donc le malheur ne vie pas seul
Ah, mais il y a après, il y a ceux qui ont changé la cinéma, qui ont monté, changé. Je crois que ça m'a un petit tour là. Tant que vous pensez qu'on a eu poété vraiment. Naye poto solo la. Elle kamboni papa. Naye sikoni kambale. Kapalega. Asai suli. Alega yaki na ndako kuna bon ba makambo ya yokaki ayeko sikilanga kuna tu alobio asa comme na mobile mosusu. Ata na sali mabe, nandimi ke na sali mabe. Mais yo dem to kosa la facilité au solo la naye vraiment donc pardon la tigresse. Pardon vraiment na kosa les gamakas. Ça les gars na ko fouetter. Pardon vraiment na ko kutana vraiment tout ce qui s'est ngandé na place à musala vraiment en tout cas la tigresse pardon vraiment yo dem to solo na les gamana vraiment en tout cas pour na benga ya zo ba suba téléphone te même na bengi na numéro inconnu azo rejeter ba mail. Pardon vraiment. Est-ce que papa oye pas marraine Dana tele marraine. Quoi les libino mibali boaka te tu vois kama kambote quoi. Moi c'est déjà sauté à la polo na yemi bade hein. A uche pa na bango. Ayi koye bisayo vérité. Kalinga ko isusuté. Okosali kamo ale kaye tako ke no simba. Donc yo oaka na poso continuer ka côté baba pa. Hein ozana carnet kota bawara. Tuko oyi koye bisanga nga marraine ya Allegra. Ko ngana betela yo maboko na ke bosolo na mwana oyo ngana bota Allegra. Allegra jonga ka côté ya mobile na oya defa kama pawana bo continuer kaka côté fa. Na minute oyo Allegra du mobile na ya bien. O mo tende nga changer. Ayi nzoto tala mabuti. Tala mwasi kitoko ngebu. Oya du ya sikawana motazo musaka kama papa. Tuko olingo bebisa. Luka mosusu oya ko supporter ba mpiaka na yo. Obosani baloba so komponi bokala leki bokala na mbongo boma relation. E koma ka bongo e koma ko tambola ka bongo. Moninga nanga ko mo tambola carrosse bien véhiculé. Donc atika véhicule azonga va faire à makolo. Papa wana okosa mina yo. Ngana koko sola na Allegra te po azongela yo. Na ko solo la kutu na pese toli abatela libala oyo ya pia sika na litamba mbongo. Papa na sisi. Ndengo yela ki ndengo to. Profitez, Pêche Rodrigo. Wasa. Oh, yoka mongongo nangeko belela. Melodi ya mama natindi libonza. Oyamba yango, oyanga imaluba moke wana. Luxene mosenye. Mama nalotina butu na ndoto giza. Tenga inakomi mobange. Baye nasalisaka bakomi kosekanga. Basi nasuwaka bakomi kosomelanga. Mosala oyo mpasi Mama yo alande boye basakana na mobali moninga ayeko se plaindre pa na yo baza na problème na mwasi na yo yo lopesi conseil ya malamu vraiment yo pelisi su moto Kata bongo te basala bongo Ntango bakomba pasteur yo. Aussi mon mona mobala ça comme désespéré. Kata. Yo posa bando comme ibali. Hein? Na tuna yo balate. Oh, na bala bongo te. Ya mbongo mama. Yo ta vie à mbala sakana kana ngote. Ya ngana mbongo. Basakana ya ngana mama pate. Mama Kata soko yebi lisoko likambote. Dans malamu Kata.
donc edi ebande ya likambo nde bakongo balobaka tapuja mosamu ti buzede ao kongo towakanga noa kongo nango kanga yayo likambo olinga te yanga badase public yani allo allegre oloba tozanga nzela oza wapi master malamu oyaka moto na yo wana kole sere ayi awa ayo olobelanga makambo ya bafrançais papa nayepa na yo naokisa ngono na musika balobi nanga ke yo nde moto oza na solution makambo nyonso vi na nga namoni makambo ozosimba suki yango nayepa na yo ozwilanga solution. Ah bwana ngai nazwila solution oyebi kopela ngai kopelanga eza bidiabi nadiaka nyonso tu me ngai soki nangi nazwila solution oyo nakopesa yo lokola bembeko ya ngai okopaka yango te oza mwana moke ezali très simple mpona ngai nazwila solution me namoni yango te namoni yo te namoni lokola soki okoma kolukanga mpe baproblème mpo na ngai parce oyo bayake mpo na ngai basi bakoka yo koka te voilà okoka te viva yo lokanga baproblème viva zoba na yo le ballon mama ngalobi papa yo yebi devise te soko omoni mobali aleki mobali no na mbongo boma relation likambo nini obilaka nga moninga na nsima boye maso oyebi nini atinga elongi mawa lokola ndenge bacrucifie ke jésus amoninga mamari mama osali bien te onde na salaki akasi posolongole même na comment na nani la tigresse na bien mama tika na binisie penza manzaka la tigresse kota bambal madame oke ndenge na bengali tika donc nde na komi nanga boye esalido ezoswaye alinga azosala pauvreté bandoki mosu bango wana ate vi na ye alinga aratise mpe vi nanga nalobi na ye otikanga moninga tranquille akoma otambola na mituka olinga ntonga bia makindoki aka koloka to mpendaki ndoki ya miso polele oyebi mama oyo afanda opasi asala nanga ete abanda kote yanga abimisanga baverse lokola ya ye oyebi oyo nayebisi ye mama oyebi bapasteur olinga na ye mokili oyo olingo te yanga obimisanga baverse biblique likambo ya yo te ozosaka songo tobo olateya bana na ye azoyaka donc mama oyo atekisa pembe na nga songo tobo mama nga mpe na rate na rate pe te na ye opposition nini kozokana mataka namonaka pelase nauta osala mwa suki mama tika ta mama tika babola te masabeta apona kozonga mobali ayeba ata po ya tisage te po elamba ayebi te tika makambo akotepa mama pakota bawara wana tomboyaateka mapa ye moko pa akozala mbwa oyo eza kaka ebande nana kozonga kotikanga te tokela tia mwa baleri mama tokela tia mwa baleri Ovo Masola, Kadhafi Loindola, les spéciales Jean-Dominique Okemba, Yamama Géo, Wamba Sasso. Gaïta Kodia Vanalala Ebisanga Lelo, Sokimera Botola Vayona Poswanina Toya Viper, Boba Tendresse Nabakalo Pesa Kangai. Lokolangola social mokana maboko nanga